oza éternellement te obela kaka ozaka na besoin kaka ya docteur. Alors qui c'est sida na zuango ndenge nini nzambe atindaki nga pona makambo wana lobaki na ngai abimela nga na Brazzaville nde na sa musala oyo banda na sa musala oyo na tambolaka na kekote na simbaka bagi te magie moko te. Je suis de Jésus-Christ de Nazareth, les véritables paroles qui est vie, la lumière du monde, le sauveur de toute l'humanité. Et au hasard Katinanga, le Saint-Esprit, l'Esprit, ou bien dans le botate, à partir de l'échographie, ou bien la positivité, il y a sida, ou bien il y a Covid-19, ngai na kolobana tout on peut ça au prix à traitement. Au tien agence, au tien numéro compte bancaire ngai, au tindi ngai confirmation qui c'est ça qu'on a en France et belé. Na webi saka mutu oyo kaka mutu pa na peso numéro mutu na oya pa atikelo ka kisi nga monde mutu na orienter yo ndenge nini yo ozwa traitement na ngai jusqu'à la fin soki ka si soki za pona si na kolakisa bango ke ngai ndi naza Yesu Christ de Nazareth nzambe ya Eli nzambe oyo akataki mitu babali donc bakokata na mitu kala mingi te. Biso yemso tokanti moment wana au monigie comme olala ndolbité faut qu'il t'aside bima et la musanga sur actualité te nzambe asalaka na mutu na ndenge ya lingaka eza moment ya seconde gloire Congo.Touba TV partout dans le monde, c'est moi votre humble servante. Je vous invite tous à venir voir ce que je vous ai amené à Luanda. Venez nombreux visiter Congo.Touba TV, notre chaîne. Restez branchés, vous ne serez pas d'ici. Merci. Congo.Touba TV, vous s'abonner massivement. C'est notre chaîne YouTube. Congo.Touba TV. Ne libino makamo boye ba kité boko découvrir belé na Congo.Touba TV. Ouais, merci Bandeko Balanda Congo.Touba TV. C'était moi votre humble serviteur à l'écran Carlos. C'est notre chaîne YouTube qui est Congo.Touba TV. Et bah salutation bah abonné nous sur Congo.Touba TV. Yo pena nous s'abonner te soit pena temps dans la bise peut bien pour s'abonner. Ouais, à l'écran Carlos comme d'habitude, tu es là avec une nouvelle na carte Congo.Touba TV. Congo.Touba TV partout dans le monde, à l'église Carlos ça la travaille fort pour nous avoir une information. Les lobes comprennent que à l'église Carlos ni na okaka na kati en quoi la main et senga ngwana. Directement j'ai sali à bière à l'église Carlos ou à l'église Carlos lelo mon végistère na kati ya école mon végistère wana pasta mutonanza na bien et sans oublier directement j'ai sali les tissatu ba la reine du sud de Montréal wana mokonzi ya Congo.Touba TV et pourquoi pas les aides casting de Paris et boni ya toni wazabanga mwana pota solo à l'église Carlos na kasa actualité tout monde actualité moko est circulé na réseaux sociaux mikolo docteur Alphonse Lumanga babi docteur a bougé internet mikolo que azui qui c'est sida à l'église Carlos na kasa ko luka actualité na lobité babonné Congo.Touba TV et loko toko ratangote fona kutana docteur to solo la azui kisi ya nini ya sida na bengi maman na Michiga derrière la caméra a fongo la nga image na zone invité na pour le louvement to poto fongo anu malade yango après to kota kisi nango eyendenge nini de to fongo an to lobilango to yeba ekota na to mutu ndenge nini isala ndenge nini après to ko conclure na kisi docteur azui est-ce qu'il a na kisi ya sida ye approuvé biso que za kisi ya sida ndenge nini approuvé biso ndenge nini que eza vraiment kisi ya sida toko découvrir ensemble na ouais à l'église Carlos a fongo l'image naé à qui je dis bonjour à docteur Alphonse Lumanga. Bonjour. Docteur babi temps belé na kata chaîne biso Congo.Touba TV to yebi que to zwa ka une fois na bancoulaire fait à profil wana uzana na côté stallage côté ya siaki ya siaki oui dernière fois to zwa ki no to meka un peu kolobela parce que lelo to yeso to soana docteur Alphonse. Docteur Alphonse, bonne activité. Bonne activité par la grâce de Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, et autres vraiment très bien. Quand on a bomoni, il y a commenté au ça vraiment exacté. Pour mes alika que libote ensemble siko ndebiki.
libota nzambe pendant temps là babika non te seconde babika libota nzambe babika te pour basaki 40 ans na Égypte nzambe atindele bango Moïse et basali sous 40 ans na maladie ya sida nzambe atindele bango docteur en médecine naturelle pour Jésus Christ de Nazareth abikisa bana na ye. Donc ce tolo ba bana na ye et ngolo bateke osoki oza mutu ya loge oza mwana edete ozaka mwana ye soki oza mutu na catholique ozaka mwana ye soki oza mutu ya magie oza ya marabu okota wapi oza mutu akimbango opofu mutu papa kifumu kitoto soki nani egizi soki ya banoir bino nyonso bozali bana libota na ye. Donc ye atindi pona kobikisa libota na ye le monde tout entier. Parce que eloko ba abonné à comment point tout bativi to ngai mo un peu to yeba docteur Alphonse to moni o meki un peu ko bouger YouTube Mikolo to so rando na ba émission to salim au salim des émissions au lobby qui ozui kisi sida. Mais alega Carlos va toucher mingi na mamba kisi sida o meka mo un peu ko expliquer biso nani sida et ba fait na on nzoto mutu za kanene parce que lelo mutu to comprendre pour mutu akufi aftan comme mutu comme penaliwa to ba osa ba examen nyoso ba moko sida o ma na yemo comme mutu akufi na ngoto a tomber victime de maladie yango ayeba kite kaza na ngo vraiment avant to be an pona kisi na ngo ba fait na ngo ezala kanini ndenge ni na ngo jeune akoyeba kete lelo ba ni na sentir boy eza ba symptômes o na landa ke pas docteur Alphonse sida il faut na luka mona ça ba examen pour na kutana na ye omoni sida batebele basaka test na ngote pour babangaka oui et ceux qui to lobela be fait to lobela nan origine place nini yango euta alors ko uta ya sida batu nyonso bazana ba version na bango ozolanda batebele mususu babite eza maladi ba mindele nde mutu ba injectaki ba mususu babite ba mekaki yango pa makaku nde mutu abimisaki yango ba mususu balobi ke eza etumbu ya nzambe na ina bana mami ko décortiquer na no place wana sida ezali etumbu ya nzambe te ata batu bayebi ke Jésus Christ de Nazareth alobaka avangana ya ou avangana ya bokomona ba signe bokomona ba épidémie ekoya ebele. Jésus Christ de Nazareth ezali loba nzambe parole pe vie ye a prophétisaki kaka ye a souhaitaki mabete il y a le but que nous a prophétisé pour la vraie prophétie. C'est la parole de Dieu. Il y a loba. Nenga loba qui na biso la parole de Dieu. Alors que ozala Alphonse ozala mutu ozala mokilate. Oui. Alors que ozala les premiers ozala les derniers te. Oui. Prophétie en moi Jésus Christ a péché. Alors nul ne tiendra devant toi Alphonse. 2000 bakoya na gauche 3000 bakoya na droite ngai na kokwesa bango alobi yo okozanga eloko te lipo okozanga te kokanisa pona kolia te pona wani za prophétie o Jésus Christ de Nazareth alobi na kati ya parole po yene mutaza parole pe lumière. Alors to otambo na nzela na ye mais oyo koloba ke Jésus Christ nzambe apesaki etumbu ya batu mpona maladi ya sida bolongola lelo version wana bolongola ngo lelo na mituna bino boloba lisusu yango te po nzambe jamais alobaki na Noé akoboma lisusu mokili te na mai pe na moto eningolo ki nzambe aza bolingo na ezanga suka alingaka mutu ti lelo akoki kolinga te batu bakufa mutu azanga bolingo c'est Satan po ye mutu alukaka biso tokufa alingaka biso tokende na mboka oyo ye basi batangela biso pe tokokende te po toza na ye mama papa tambola na kobanga nzambe yamba Yesu Christ na bomoi na yo mokonzi pe mobikisi omona nzambe ndenge balobi suso ezaki na makako yaki mundele wana bamso alobi te ezaki mutu mwana mwasi ase kushaki na mboa do maladi za maladi outi pa bamboa selon ndenge pe to mekama pe ko comprendre to koyoka pona par rapport à sida et uta maladi ya bamboa mwana mwasi ase kushaki na mboa ne malade wana et se transmet pas mwasi de mwasi mutu ela biso yango et tant que biso bana nzambe tozoyi baka ke Yesu Christ de Nazareth alobaki ka ke mokola suka basini bokomona ya épidémie ekoya yango biso to olanda siko mais na médecine
tozolinga kolanda te akushaki na mbwa batindaki yango tozolukaka toyeba eloko nini tokoboma yango po eloko oyo tosalaka ya makasi yango wana mais sida na kati ya nzoto ya moto mpona koyeba yango eloko ya liboso ezalaka test moto asala test mais etanke biso baminganga tozalaka na basymptôme oyo biso toremakaka soki tomoni tobi oyo il faut totindela kosala sikoyo teste mpo tomoni ekomi mbilinga toyaka koyeba ngo na ba-infection tango par exemple ngai na hôpital na ngai na centre na ngai une fois soki namoni mutu nasali examen ya liboso topesi bakisi nyonso ba-infection ekufi toke na contrôle ya ba-infection wana tango tosali sous contrôle tomoni ke na contrôle infection il faut etika la mukie pour nini to si to bomaki ya liboso ya mibale fait etika la mukie mais ceux qui toke sous na contrôle to moni infection kaka ebele non to ça na doute to kende sous mbalamisa tu na vérification wana ya suka ceux qui to moni kaka identification ba infection ebele to comprendre déjà que oyo aza atteint alimba moko kende na hôpital fulani kende ko sala test pour kuna nde ba ko orienter yo pour ba bandeni ya ko maîtriser moral na yo pour eza maladie mo boye mutu so aziongo déjà zo baka ke na okufa ozolande mais Jésus Christ de Nazareth alinga ayebi singala yebisa bana na ye libota na ye bo okufa isute alors tant side kota kana nzela ba infection donc maman papa tant vous aurez remarqué ba infection et aux alango ebele. En tout cas, il faut faire très attention. Et ça l'un moyen et ça la que mutu azwa sida ou bien à transmettre sida. Docteur, tu tiens ma pose que toi non. Pour mutu a remarqué l'un qui a commis une infection et belé. Il faut être dans un symptôme directe avant l'infection. OK. Mutu a ko tambola pe boy mais avant l'infection il peut amiébiter. Le symptôme ni nango et a poussara mutu yemo va faire cet examen amiébiter ou dans symptôme d'infection. Ba symptômes d'infection ezali belé. Nanzele ya mibali toza ba infection ba gonocoque, toza ba infection ba syphilis, toza ba infection ba saut d'épices, toza ba infection génitale et toza ba infection des peaux, toza ba infection ya makila, toza ba infection jusqu'à ce que nanzele ya sukali. Donc mutu tanga zo bela déjà maladie à sucre. Donc il extra déjà que ba infection ya sucre ezali na kati ya makila. Alors na kati ya ba symptôme wana nyonso o totangi nde tolobi ba symptôme nango ezali ba mikusa ba mbuma na ba niveau ya peni ou bien ozo suba ba zei ou bien à part ba zei ozo suba na pasi ezo so lokola pilipili oko remarquer liboso ya peni na yo ba mbuma tina ba testicule okomona ba makwanza ba mapalata e bandi ko bima yo na nzela ya peni na yo bi na ba testicule na yo et jusqu'à ce que na nzoto mobimba. Alors eza ba infection mususu ezo kota na nzela ya ba application ya ba produit chimie wana na kei côté ya nzela ya basi et basi mingi e bazo pratiquer par exemple ba tonga pour na ko éviter ba zemi ba chip et ma molon na kati ya ba matrice na bango yango pe et provoquera pe ba infection ebele. Alors na nzela pe ya basi pe ba belaka ba gonocoque wana et bimisaka bango pe bambuma oui na niveau ya voyager ya ba lèvre na bango au sentir ko suba na ikomi ko soit et au sentir que ba lèvre na yo be voyager na ekomi lokola poto donc ba zei donc efungwami donc infection etakaka na niveau ya matrice na kati pe libanda oto benga ngo ba infection basedox ou des hautes et des bases et des hautes yango la na signification ba mikusa mingi et ya kizaka mingi mona okena hôpital o non ozaka na infection urinaire. Infection urinaire et si la raté donc so monde ba infection urinaire aussi la té donc cela veut dire il y a des infections o ezali kati mais ezako bata manakati ya urinaire ya masuba. Alors, nanzela ba infection mingi yango mingi ne mutu elaksara mutu ke aza atteint na bangi sibinote na batu o bazana ba infection na lobite ke bozana ba sida mais na totali sabino des moments des moments que bo se rendre attention il y a plusieurs partenaires par exemple et il y a ba capote peut tant utiliser capote peut mingi et me rappelle ba infection
et il y a la côté utiliser pe capote mingi et pe ça rappelle infection. Et puis ça rappelle infection. Mais si tu utilises pour se protéger et puis ça veut dire sur infection ndenge. Et puis ça rappelle infection par rapport ya huile chimie au batiaka na frottement oyo ba conjoint mi balé baza ko s'affronter. Nende na ibiso ke ba capote musupe e pasukaka. Oui. Alors oui, so pasuki. Donc les faits siko ba mafuta wana une fois bazo salela yango ezo ke nous vendre na kati ya matrice ya mwasi. Lobby et provocation ba maladie ebele na lobby na ote ke na pekisio on a pekisio capotité mais na zolo talisa yo ba danger pone loko nyonso o ezana mokili oyo excès nango ezamabe. Alors na kei na nzela ba infection ndenge na buti ko expliquer bato. Alors na lobby na yo te ke yo ndenge oza ba infection de oza na sida na lobby na ote ke yo nengo moni bambuma non na lobine ko se cuida donc ko abstenir na mobali moko na mwasi moko donc ko se contrôler via lelo eza via ma sécurité tozo mona lelo batu bazo kufa ba de repente mutu azo kufa brisque pour via mutu comme le kola Thomson ndenge batiaka ngo na kati ya congélateur donc mutu donc vie et comme sous importance c'est OK ami ya mutu makila ya mutu et pas nzambe za na valeur pour nzambe asala biso na lolenge na ye yango msu na ko loba moi ba septembre oyo ko laksa mutu ke azana na atena sida alors ba infection na ekendaka plus loin et bimisaka ba pota na ba partie sensible au monde na liboko ba moko bebimio au monde na mukongo au monde se ya makolo na sexe au monde mbebo mutu komi rouge et komi kolonga ba poso donc au monde na couleur ya poso mutu et komi fané donc et komi azaka pembe a komi le quoi moi noir rouge donc yango wana mimi et l'axami mi ba septembre que na mutu yo aza vraiment clarté aux olandanga et puis soki docteur a sali vraiment examen soki a constaté bongo a kotinda bino kende place bo fulani kende sa examen na soki bazio na sida c'est une maladie et na ngonga o zala sûr que okufate siko to yana na côté ya ba infection c'est vrai que ba infection peut ezala traité na médecine traditionnelle ba infection ezala traité ba to belé ba yebi ko traiter ba infection na nzela ya médecine naturalité comment kisi ya bukoko a traitaka infection T. Kisi ya bukoko a traitaka infection T. Ngana traitaka infection na kisi ya bukoko comment? Il faut expliquer bato. Ah, kisi ya bukoko traitaka infection T. Parce que yo traitaka ngana traitaka comment? Alors, infection nyonso ya kati to libanda tozo benga ngo pota. Donc eza plaie. Pour ebandaka na babuyibuyi ebandaka na bamapalata ebimi bibon evimbi de même ndenge esalaka libanda ya nzoto de même mpe ndenge esalaka na kati ya nzoto alors mundele ti lelo aza na kisi te ya kodesinfecte infection na kati ya libumu ya mwasi nga mutu naza nango ngana loba makambo oyo docteur oloba na biso na ote na kisi ya COVID-19 ti lelo pe to monaka le selon pe le garabo te na traita bato ya COVID-19 na tinda ba témoignage ya mutu o na traita ki COVID-19 aza kabindanu ayaka na pesi kisi bakangaka e positif na quarantaine na tindele ekutu kisi ya kotinda ameli 3 jours négatif pe ti lelo aza en vie soko za na tembe na pesi numéro msu batu msu pe aza na tembe na pesi numéro na ye o benga na ndenge na yo omona résultat po ngana ko sakate Yesu Christ de Nazareth ngana sambela ka solo moment o yoza na ngola to megalement pe ko fongola ma parenthèse mususu moment yoza na ngola me batu ko fa na COVID-19 mais batu bazo kufa pour na manque ya connaissance pour ngana kendaki na ministère de la santé je crois na saga de émission na bino na kenda na ministère de la santé na lobi kina na kisi mukoloka ke bandaka po nzamba yebisa nga lobi na ngai mon fils docteur Afonso maladie boye bimi ebima na mboka boye ayebisinga déjà yo ndenge ebima dans 2 semaines yo kende kuna kendo ebisa bango ozana kisi na bimi na keti na ministère de la santé na ville na komi kuna ba pesinga papier ba vandisinga le jour où esengela kina kuta na madame ya ministre ya santé et azalaki ba bengisenga na 11h via ba ingana famille to na mboka na biso na yo kota moi 11h quelque part ba bia sa bimaki alors ba pesinga ka lettre on na zongi ti sikoyo nazana kisi nango ti sikoyo
na kotinda le témoignage ya mutu yango okotia yango mpe na kati mpo bato bamona ozolanda nga. Alors nalobaka likambo oyo ngai na salaka oyo emonanaka po emonana déjà bato oyo na traitaka bango na bastérilité ezwaki bena mwa peste mpo amonaki ebimi epa ya mokongo moto mo bamangala mokongo yango bamonaki mosu trop événement mpe léger peut-être po. Bom dia, bom dia. Eu só queria dizer o que aconteceu comigo. No momento nós trabalhamos no Soio e vivo cá em Luanda. Normalmente, no momento de ir para o local de trabalho, sempre temos feito o teste de Covid. E todos os meses sempre me dá negativo. Mas desta vez, antes de ir trabalhar, fiz o teste e o teste deu positivo. Já não via como ir trabalhar se não ficar de quarentena até receber a cura. Mas me lembrei do Dr. Afonso. O Dr. Afonso tem tratado muitas variantes de doenças. Caso de esterilidade, caso de hemorroide e muito mais. Já me tratou várias vezes. Então, me lembrei. J'espère que bomoni mama oyo ayaka a bapota na lakisaka makambo oyo Yesu Christ Nazareth atindanga na sala tant que docteur. Mama yo bomoni siko asa biki. Mama yo moko loba. Ah papa. Suki awa tinde na kota na shama belekala. Kasi papa oyo nzambe kakapa. Moni ba Congo biso bato mangala elingolo bateke baboya kabiso bamona kabiso ke toza mayele nde mingi côté qui sérieux toza na raison po ba oyo ba ya liboso ba bebisa batu oyo mata mangala ngana za vraiment ata ipana ngamoko awa ya beaucoup de bato mangala oyo basala ba bêtise une fois que azui pe traitement au PC qui simoko atike na mbongo kimi voire même na ba pasteur voire même na prophète boni misanga vraiment nazolo ba ma vérité donc bato mangala en tout cas ce qui concerne na ko pesa to changer un peu mentalité na biso to loba lingala kitoko mais lingala na biso evani mingi na lokuta lingala na biso evani mingi na escroquerie lingala na biso evani mingi na kokosa na koyiba bato. OK lelo bandeko na biso bayanzi bakoma ko banga soka moni muto mangala aso baka scène aventurier confiance vraiment elongwa mais ngai na médecine naturelle na koloba vraiment te ko confiance elongwe po bao basalanga mabe na pambola bango nzamba sunga bango pambola bango na mabe basalanga mais moi je continue toujours à faire le bien pour Jésus de Nazareth à sa parole vie a ebisinga lobike nengo saka malamu continuer ka ko sala malamu jusqu'à ce que ngana ko futa au père sala mabe a continuer mais na pesi conseil étant que des humains to changer ba comportement na biso to bebisi ba comportement na biso ba to mangala na ba gouvernement même na libanda ba yebaka que ce sont des escrocs des aventuriers ba lobaka boye ba salaka ngote ngai yango moni na lakisaka ba témoignage pour na lobaka naza muto mangala o naza sérieux donc naza mundele dedans na kati na kati na ngana na libanda na ngane na muto mangala mais kati na ngane naza mundele ba témoignage yango azwani bato futi mbongo pour ba témoigner non ils ont vrai avec le docteur Alphonse de ba témoignage wana yango to mona azula biso ceux qui ont maladie azwani ne bandeli tant motoyer après tout le monde c'est tant motabiki le savait dit tant tout le monde a témoignage ba mbasu ozu na moto tango ayena pota na ndenge pote kaoki de ce que on a docteur Alphonse Bosolo ndelo ba mamingi donc ce que to songi na stage na tout là nango à par rapport à ba infection pour tout à qu'on tiens entre parenthèses to kota na to le ran nzela ya COVID-19 oui donc ce qu'on a stage na tout là nango ya ba infection docteur olobeki ozui kisi ya sida ozui kisi ya sida ce que kisi ya sida banda yo ozui yango o prouver yango no ndenge ni parce que ozo sa na naturel yo zalo ma kasa banzete na ina répondre na question on a le bac ba infection oui infection na si ça ka moi petite parole pour ba téléspectateur monsieur le bac si li kambona te oui mundele atikali jamais kozana kisi ya ko désinfecter infection na kati ya nzoto azoka kisi ya ko désinfecter pota libanda
o bobengaka daquin o asukolaka pota ou bien alcool yango yazwa mais na kati ya nzoto ngai mutu na kisi oyo désinfectaka infection tant on a le bique na traitaka infection na traitanga comment soki mutu aye na consulter tout là na yebi dia kazana ba infection pour na ba maladie nyonso base na ngo ezalaka ba infection alors na opesa liboso kisi wana tanga ekota ye a ko désinfecter nga mal ba infection wana ba infection soki ebimi nyonso ale na yebi c'est ça la tester ya ba infection na tindi ke no salela ngai examen ya widal ke no salela nga examen ya gota de pes coup de goutte de pes on a dit que salela nga examen ya masuba salela nga examen ya spermatozoïde salela nga examen ba ex vaginal no ba perte blanche na yo alors na résultat wana na omona déjà ba infection ndenge bimi ebele alors na kotona na kozonga souté na médecine naturelle pour solution déjà na mona ebimi na biso landa ngo na médecine ya mundele ba combattre yango tango ba koboma ngo déjà et là sanga déjà que non na kati déjà ya yo oser sous une infection té yango tango na senga na sala de 2 ou à 3 reprises ndé na yeba maki moto yo ba infection longo mais so na moni ba infection et insister na comprendre que o eza maladie mususu koleka ba infection wana alors toye kozonga kisi ya sida na zwango lolengi ndenge nini moi je suis enfant de Dieu. Je suis le fils de Dieu. Naza mwana nzambe ya solo. Na lobaka Jésus-Christ Nazareth était pour msusu batu lelo bakoma alo bakakomba Jésus pour alia kambongo na mitwa batu akosaka batu ngai na osambelela ote na église et na hôpital. Et je suis un docteur na tikali focalisé na domaine o nzambe atindanga yango docteur na osenga yo fiche fungola fiche na yo consultation na yo na kotinda osalela nga échographie ou bien soki eza makambo ya kobota gynécologue na tindo kene omona na gynécologue asalela nga examen échographie ya cervicale échographie abdominale pona yeba ba réalité na niveau ya machine eloko nini eza na kati na yo et puis soki ezali na cas ya nzela ya mobali na koloba ne salela nga ba examen ya ba spermatozoïde ya ba infection tant na ko yeba yango après na simane na tindi yo ba orientation o nga na ko yebisa yo ndenge nini yo o sala traitement il faut temps mais nga na zoka ba 3 mois te 6 mois te 1 mois na 6 et surtout so za na mbongo na o complet pour babiloko musu ezalaka ke ba musu ba yaka awa opesi ki simoko apesa mbongo ndambo ndenga yoki na yeka biemba moko tout la mwisi ya zaza donc aroya na esuite asa bongi na yango zo mona batebele msu ba otalanga bakoma na nga ba ranking bakoma kotalanga zo talanga boya mona ke na su maladi mais moya ye ezate poni aibidaki viona aibidaki na tikala kana nyongo ko senga ngaka oya maladi wana apa ko senga su ya maladi bandeli nango alors na opesa ka conseil que non soyons sérieux tant ozo kosa docteur tant ozo yiba docteur oza komi yiba ka yo moko pour lobby oza éternellement te obela kaka ozaka na besoin kaka ya docteur alors qui s'assida na zwango ndenge nini nzambe atindaki nga pona makambo wana lobaki na ngai abimela nga na Brazzaville nde na sa musala oyo banda na sa musala oyo na tambolaka na kekote na simbaka bagite magie mokote je suis de Jésus-Christ de Nazareth les véritables paroles qui est vie la lumière du monde le sauveur de toute l'humanité. Et au Azakati Nanga, le Saint-Esprit, l'Esprit de Jésus-Christ de Nazareth, et Zakati Nanga, na bakisi Nanga, on a pu abattre. Alors, lui-même, il m'a dit, na pesio kisi ya COVID-19, bangonde bazana baondi mate. Siko na opesio ya sida. Ya sida au salango boy, ezaka kisi. Ezopo na mutute, ezopo ne kolo te. Mutunyon so akozwa Amélie. Kombo ya kisi yango, 6 plus 6 est égal à 12. 12 c'est l'accomplissement de la parole. C'est les 12 apôtres. Yangoana ils ont accompli nanzele maloba na ye oya tindaki. Donc ici vous mettez ali ma solo. Na sala ba jeté. Na sina pesa ki défi. Na lobby na monaki ba doter médecine traditionnelle soi-disant pour banganga mingi ba komi pe ba médecine traditionnelle. A bazole ka ba TV nga savant noir nazana kisi ngai nazana traitement nango boye. Ngalo bipo tozo clôturer toso au moins likamuni ne sila ratena moki likamuni so zakana suka to clôturer 2 mois na pesi bango mars na avril soki ba bimisi témoignage ya muto ezala solo po ba vérifier po ba konti bazolanda biso
soko bimisi kisi opesi mutu abiki ozwi témoignage bakonzi bakolandela yo bakolanda vraiment po bayeba ke source nango meza ya wapi nga pe na pesi bango défi yango yo po Yesu Christ de Nazareth nga aza nzambe ya ba défi alexanga na ba défi na sala ba défi ya ba stérilité ya ba cancer ya ba prostate ya ba maladie ebele ti lelo batu babikaka donc na kutu na dutaka na ngate na ressemble te na pesi ko akisi sikoyo ya sida mars avril soki bobimisi te mutu na bino moko oyo botraité na témoignage ya sida nga na kobimisa nazoloba na kombo ya Yesu Christ de Nazareth. C'est un docteur olobi soki babimisi te témoignage ya mutu na bango batraité parce que bango nani basi yango te yo ni mutu yango fo obimisi bango bazui po baleka déjà na ba TV baloba déjà nalandaka bango na kaka ote ngai savana na kisa sida ngai boye na traitaka sida na yoka bango ebele siko bango pe doseke bango pe bazana ngo déjà babimisi de ce docteur pe na kisa sida o ebimi o traiter déjà bato nga na traiter na bato te nga na zo traiter nde bazoya nazana bato oyo déjà balobi ke baza se préparer ba osa nini ba oya na yebi na nga ke ba obika na bango na yebi na nga ke na kozwa 2 ou 3 témoignages na kati na bango po ba témoignage muso ekozana nango te ke balobi na ngo pe na TVT mais bango mo bakomi ko benga ka bato na bango vamula Seigneur Kuro gars il fait pas ton négatif foi là con Seigneur pas to courage acabou ne bango mongo ba kosala ba témoigner et ko tambola ko circuler monde entier sikoyo na moko pe na kozwa pour je crois Jésus-Christ de Nazareth moko ko pesa pour approuver allez bango sikoyo na ngonga o déjà ba préparer pour ceux qui mars eleki ou bien avril ngaka na mars avril on a dans boleki c'était ngai na konyata déjà na la qui ce point na ngote o lancer dans nos défis tango zui invocation, to inspiration, il y a parce que l'objet au traité médecine traditionnelle na kibonzambe. Tant aux huiles qui soient na, tant baby sur le qui s'asside à moi. Aux huiles parce que tout le monde, toi na mindele soit sali qui. Na si na comprendre yo déjà. Munde soit sali qui si a oluka prouver ngo ipa ya mutu be pa ya nyama. Pas nyama, ba na pas nyama. Ngai siko na opouver te po docteur akina oluka ba maladie te. Ba maladie nde basala nini ba yakaka. Mso ba banga par rapport à prioche. Ile openza me mutapesi, faut tapa ma primo boye. Ça na ngo ba primo ko abordable. Ezaka problème kaka ya mutu o azobela nde ayeba valeur ya santé na ye. Na ezolo ba eloko mimi na bike ba riche ba yeba ka valeur ya santé, ba pauvre ba yeba ka valeur ya santé te. Pauvre akomona ka nakufa nanga po ayebi ne azana na eloko te. Amona ka ke na kende nanga kaka nakufa. Mais riche aloba soka mo ni kwanza ngana ko kufa boite po tala nazana ba immeuble, nazana ba piscine. Nazana ba ekotika ka avant boite, il faut na vivre ata ba 90 100 ans après na simana kufa po na ba menaliaki. Ozolanda nga donc muto ayebi po omoni msu na koloba la mutu mobo pesanga $3000 ou be €3000 et pa ya mutu ambongo waza mbongo ebele amona nga aventurer po ayebi de yake kisi wana ezalaka te ndeni yo bimisa ngo senga €3000 amona ndesiko ya oyo ndi azo mécanique ka po ayiba ka batu bambongo alia non docteur yo oza muto nzamba tindi te omoni problème nzambe bito kutolinga ozwa nzambe pauvre nzamba za riche nzamba za pauvreté malgré tout ayaki pona ko sauver ko sunga batu oyo babola bazanga elingi ko loba te ke ndenge ye ayi ko sunga bino ndenge bozanga bino bokomisa e pauvre ke nzamba ba pauvre te aza nzamba ba pauvreté po ye mo mutu aza riche ko leka ku satan atikela satan mabele oyo ya ye mais akolinga ngo lokola papier ozolanda nga do ngolo ba nyoso ezalaka ye ngata na senga nzambe na ba nzambe apesanga jamais au mili kwanza te o nzambe nana beze ya mutuka te o ngana senga nzambe biloka mikebongo na senga nzambe ba jet ba avion ya ngamoko ba bateau ba pakebo ya ngamoko ba entreprise ba fabrika ya ba hôpital ba organisation ya minene makamu ngana senga nzambe ya minene po yemo kotanga tala ngabi mono afonso makamo pe emso senga nga makamo minene botanga moko nzambe na loba pardon ayebi dia ka bi ponga na zola ka munene koleka makambo wana ozolanda nga donc prix ezali na ndenge mutu akosolola po o azoye na yede ya liboso to beta aromona après ba o ba ko ya koma makamba gouvernement koma yanga te ba o azoya nanu senga ba ngata ba prix moko moi po oza pija ta na témoignage na yete te ba ko ya na bango basi ba solo nanga
ba mingi de basi ba solo ba préparer pour moni na rolo bateke temps eza mabe temps eza bien ngolo Yesu Christ de Nazareth mais mbongo nde et circuler mais ba o baza de la mbongo bazo préparer ba oya tango ba koya yango na obina bino de ya ba mars na beta témoignage ba mo ba oganga ba ekoleka tina ba TV ta yambalo na otambola bonzambe na sina comprendre déjà na uti koleka na ba tribulation ya makasi na uti koleka na makambo ya makasi donc soki nazaki mwana nzambe te menengana cédé mais le quoi naza nzambe mo telinga bi ça c'est mon fils donc azo mérité nzambe bi ke ngana lingaka koleka mwasi nanga koleka bana nanga koleka batu nyonso mishiga tailanga mambo doke suka wango wapi na docteur Alphonse parce que docteur Alphonse bato loka bazali bande ya mboka so bazana posa basala ba consultation na bango basala ba mekama pe koleka na nzela hôpital to bakozo bakisi na bango ndenge hôpital est disponible pour na mutu nyonso réseaux sociaux za wana WhatsApp za wana Facebook za wana mutu oya moniki aza atteint aza positif otinda mukanda na ezala ya solo na lingite bo sala ba avanti po ba misu basaka ba avanti poni abebi sa réputation mutu o abikisa inenga ite na tindela ke kutu oga sagine ya faux aya tindika botindi mo non soyons sérieux surtout biso batuna biso mangala ato bomba mina nzela ya français o bomba mina nzela ya portugais bon ozaka mutu mangala elakisa kaka na nzela ya comportement po bizali na yo o bomba ngote ozolande ngai na loba maki moi je suis un angolais po comportement nanga eza vraiment angolais na mviaka mutu te na zaka vantate do o na lobi yango na salaka donc et puis na zaka complexité et o monanga na otambola nzela na zotombola mapeka jamais o soko moninga kuna nzela ko yeba kuté soki zanga loba yone mutu monanga na TV o ba docteur Alphonse et puis na recevoir très bien c'est ça comportement angolais angolais asa bongo Congolais alingi place nyonso azali baye place nyonso alingi lokumu alingi apanza masanga na bar batu bamona yende mutu azana basi voire même kokendo kozwaka basi ya batu ce sont des Congolais mutu basala kango ayebi bien que oh wana mwasi na yo mais azoya wana bapesi kombo boss donc azwaka mwasi na yo akushitala yango zo mona batu ebele bazokufa baliwa mwa mabe satana azozwa batu ebele ponini bayebi kotambusa bomo ina bango bien te na kisi consultation ezali na nzela ya WhatsApp oza na échographie na yo ya gynécologue ozwi otindeli ngai osoloi na ngai soki osi obota ou bien na obota te ngai à partir ya échographie ou bien ya positivité na yo ya sida ou bien ya COVID-19 ngai na koloba na yo tutu na opesa o prix ya traitement otie na agence otie na numéro compte bancaire na ngai otindi ngai confirmation qui seza kuna na France ebele na webisaka mutu oyo kaka mutu pa na peso numéro mutu na oya pa atikelo ka kisi nga monde mutu na orienter yo ndenge nini yo zo traitement na ngai jusqu'à la fin soki ka si soki za pona si comprendre excusez o za place na France au planta qui sezalaka oui ezaka na France ezaka na France kaka pour France eza déjà Europe France eza déjà États-Unis non musupe mutu oza na Canada mutu oza na Belgique ekomaka na poste na poste kuna donc soki na fseka tia na poste bafuta 50 euros 30 euros botieli mutu bakoma na adresse na yo baye kotika na kati ya ndako na Congo Kisasa kisi eza kuna ebele Congo Brazzaville Congo Brazzaville kuti eza pembeni donc so na bengika mutu Kisasa na lobi na yeke zwa kisi boye kende kotia bo atie ekomeli yo mais mbongo na yo faut tinda pour biso to zwa déjà mbongo na yo to yebi déjà que to traiter mutu boye c'est ça à condition tindana no elo aliboso mbongo na yo pour na uti ko consulter yo to yebi déjà malade siko ezesenga traitement siko il faut tinda mbongo yo tini mbongo te siko na zuka kisi na côté et puis siko ozo pe code neni pour attaquer ces coméliosans en code te siko minicho automoni ba produits zao ya automoni to mega mapen ko comprendre ya automoni automoni ba couleur mabele awa couleur te ngana pa couleur batu mabele te na lesa batu ba mai couleur o eza couleur mabele te mabele oyo egonza la boete o eza nzete ba nzete basali mélange ebimi couleur oyo ezali na obengango oyo ne mutu azali de base de fondation ya traitement nyonso donc yeso ki azangi ngana ko pia traitement te donc yepe mongo azape kisi ya sida ye mongo pebo azape kisi ya COVID-19 ezana ba code au code yango moyo yebango ezati ngamo ka ne mutu nazana ngo awa par exemple kisi oyo ya poussière oyo
oyo kisi oyo yazali pona kofungola ba l'utérus ya basi oyo bavimbaka ba inflammation l'utérus omona nzela mobali ya kokotisa mai ya mobali ekote zate ekangami etengami yende mutu asalaka makambo wana abomaka biloko wana oyo ye awa azali awa abomaka bamiomi bakisi bafibrone donc ezana bakisi mosusu oyo nasalaka bamélange alors nakoki kotindela kisi ya boye mpona hémorroïde abi ozwa oyo kosala boye mais kisi mosusu mpe hémorroïde mosusu pazo mpe na bactérie ya kotongola na bactérie ya kobaka ozolanda nakoki kotindela kisi bon oyo par exemple oyo mpona stérilité mais kuna na stérilité na oyo ezalaki na bamiomi bakiste bafibrone na zisu oyo nasali nini na bakisi na traité yo vraiment correctement zemi ekota ya yo moko na mobali na yo ngai te nganga na zate banda musala oyo ti lelo soki boyoka o docteur Afonso abimaka na basa bato apesa bato bazemi lukuta do parama pe oyoka ba remene so na yoka kango nyonso esala nga pasi te na comprendre ke bazo combattre les premiers bazo combattre numéro 1 bazo combattre ndenga loko nga siko na comprendre bango na tika bango na isaka ke monika ndenga lobi bonga kolimo omonika o ndenga lobi parama pe na match ko pe ne bozaka tela ngo sierwana bino so rola moi ngai ngengeza kaka nga nazaka docteur Afonso Lumanga mwana Yesu Christ de Nazareth bato alobi ke par rapport na ozali na bakota kazenga bakote ya banku befe kuna bakota mabolo kuna koto bandelaka taona penza docteur Alphonse ozali na soki mutu aye penza moni solution mais na lelo oyo o découvrir ba malade o découvrir ba kisa malade ebele pona nimite na moment na kisa sida ozara nango na moment na tetaka kisa sida na teta bato mo misatu babikaka mezaka na formule mosusu ezaka na formule ya koumela na moment na olobela ngotimba na moment na lobela ngote wana ngonga wana long na baneo na ko s'intéresser na makama biloba lobate siko na ngonga onde nzambi ne mutu ayebisinga alobisiko loba omoni na lobi yango pourquoi po na moni ba médecin traditionnel ya banganga mingi ya babali babimi bazoloba loba ebele ngabi nzambe bato baolinga nzambe lobi ngana zai nzambe ya badefi na kolakisa bango ke ngai nde naza Yesu Christ de Nazareth nzambe ya Eli nzambe oyo akataki mitu babali donc bakokata na mitu kala mingi te biso yemso tokantike moment wana au moni je comme olala ndolobite faut qu'il t'aside bima et la musanga sur actualité te nzambe asalaka na mutu na ndenge ya lingaka eza moment ya seconde gloire nzambe azoloba nga lobi ke première gloire deuxième gloire ekoleka première gloire yango nzambe azokokisa compare tango zana bakota kazena zana mwa ndenge mususu siko koto elekeli siko ekomi siko makama mususu o ekomi siko Yesu Christ de Nazareth yemoko akiti o kuna ezalaki Afonso nde mutu abanaki kosala première gloire siko oyo Yesu Christ de Nazareth yemoko parole vie ayefe mavandi kati na ngande na lo babo avandi ki aza siko kati na nga alo basiko sala boy po nazo dépendre pa na ye na on sa suite biloko na sentiment na nga na ina sa eloko boy Yesu Christ de Nazareth lobi na ngani na sala o na sala tete ko sala te mwana nga na kolakisa na ndoto na kolakisa na vision na kolakisa ka mutu moko koloba boy pe o sala te moi pe na sala nga ngote parama na ko mona lo ba malade musu pe okipa no se ngote ko ba mino baminu na baminu wana baminu na olobela ngo tuna batelisa to bana ke olobela mamba ya mutu azolobela sida sikwa olobela su minu nini non era batu susu bo bela siko malade wa ka susu docteur Alphonse malade na teta ngo su bango ba yeba déjà que mutu oya opesa kisa sida lingwe ba ke ba malade ba stérilité ya ba minu enza ba malade mikie soko yeka ko obika kuna mukolo moko nzamba pesinga mayele voix même ya kosala ba kisi ya minu na osala kisi ya minu ya traitement ya minu na tie naza mayele wana nyonso oyo kaka gouvernement ko s'associer na nga kaka bo ngai na kisi oyo ya liboso naza na kisi ya diabète batindi yango na poto mutu diabète azongi normal to ya diabète donc na sexe na nyonso mama pe yo mo pe betaka yo ngai betanga fort 900 ya ngai ezalaka bo na association ya bandoki na ya bachor tellement na banai ko balobike nganga yo moko ko mitraité oh na c'est traité raison pour laquelle Yesu ki Nazareth a pesinga vie yango nazali na liaka sukali na liaka nyonso na saka nyonso raison pour laquelle nazolo ba pe na bato ba obela diabète ke ba se décourager te solution ezami soki ba yebisaki yo ke o diabète si la raté na lobino muto ayebisaki ona kosio muto ayebisaki akosi yo solo aka nanga yo moko omona
Ça va, ok, docteur, il faut seulement te remochiter. Apparemment, ce montant joyeux, a rejoint la plateforme, a rejoint Nengeni. Naza siko vraiment na palanka Nzamba lobi nanga o kita siko na palanka na bendele ya angolezani. Palanka nègre. Palanka nègre. Siko na bandi vraiment siko na bendele ya palanka seconde gloire. Donc awa ndenge zali ya koza chez yukalate. Donc nazana palanka na rua so komika na rua ibenganga. Bato bayebi déjà Angola bayebi rua pembeni ya Shoprite benganga. Na kanga telefone na ngate. Nazana problème na mutu moko te. Eo na kobanga mutu o te. Na liaka mbongo mutu ya lukuta te. So moni mutu wana malade abio aliaki mbongo na ngai boy. Mutu wana kataki traitement, mutu wana atlandi traitement bien te. Mutu wana accompagne kaka donc côté na okene ndenge ba sengelenga na koki na ngate tika na kata. Akati ayoki mwa bien ba quelque temps malade zongi siko benga ngai screw ndenge ni. Na yiki ko kangina makasi na bipianga mbongo na makasi obe na kangi po un escroc. Un man akanga téléphone beaucoup tana été aolinga pe beaucoup tana été mais muto docteur ma beaucoup tene oyo benga un escroc ce que bato libanda so banga zwayo bato libanda ba numéro de téléphone ezali wana nana plus 244 code Angola 921 06 85 41 wana numéro personnel ya WhatsApp ba numéro mususu pe na tiengo ba WhatsApp ka nyonso 923 26 46 92 na tie sur numéro mususu WhatsApp 924 19 28 71 okoki kozongi sango po TV eza yo okoki kozongi sa image nengo lini numéro ya suka 912 78 78 37. Donc, le numéro dans nyonso Facebook Afonso Lumanga centre et nasina longo pe la bato belé ba Facebook pour bato musu ba senga ba demande alobela maladité alobela benga pona maladité donc azotonta ngaka ba mi atowa donc on a besoin bato ba bikakaye mona banda tikala mi ba musu pe na kata Facebook azana amité mais azana amina yo siko yende mutu azoyebana na bato na ngao do na omona sens na bango te na commission na vendre chaque jour so boza 5000 boy baka bo tika la 4 3000 na so longolaka po siko ekomi oyo longola pe so client moko azo préparer akobandela ko benga ça va docteur il faut savoir bien na Facebook bozoye docteur Alphonse Lumanga na ba WhatsApp ba pesi ba réseaux sociaux ba numéro WhatsApp na en tout cas tous ala na yum to santé za na prité de on a benga docteur bosolola de benga en privé to retourna te qui ça sida combien combien non so bengi bosola koyo comment te poser qui ça sida benga bosola pourquoi pas directement je salue chance moi ici babana maman malewa msusu alega kalo se célibataire po na to sala salange na ngana lamba fubo sekinga yi na lembi ko lamba fufunga mona ndo kota malewa pa chance azana pona ko sunga biso ba célibataire toza wana et sans oublier ya tenu wazabanga mona pota solo et Gabriel Bolebu et Gabriel Wabelo Lando en direct Afrique du Sud balobi bozala kana pona ko s'abonner pona alega karo c'est ça la bien ça la partage et au sala biso bien docteur Alphonse ba salutation na ba oyayo msoko opesa mbote na ba oyayo na opesa mbote na grand prêtre de prêtre tana lo ba msi ba alinga bo asuka peu de grand prêtre ngabi grand prêtre de grand prêtre so na boaki était na zéro viwana sala ngaye viwana uti nanga musika viwana nga soutenanga makasi viwana bitumba butu ye kaka bandoki nyonso babundisaka ngai na ojaenda na mabor na damakesha na BCA na zobunda na monde entier viwana ka mutakpo isi bango sali Vieux Jésus-Christ de Nazareth. Parole, pévi, aux hommes Bakonzi, les lions de la tribu de Juda, les rejetons de David, la manne cachée, El Shalom, oh Elohim, le véritable, celui qui était, qu'il est, le hier, aujourd'hui, éternellement, Azali, Asalaka Nakala, Asalaka Siko, Asalaka Penalobi, Jésus-Christ de Nazareth, tombo à mon émission, oh. Télémali sous. Pona banguna na biso nyonso po yo bitango yo telema ko panza ka banguna. En tout cas merci et bon docteur Alphonse Lumanga.
Toto kaye to sololi. En tout cas, tala biso pena bandeliti na suka. Bo sunga lega Carlos bo tala ngap ne bandeliti suka parce que kota la bandeliti suka nde sala politique ba pesa makambo. Aba oyangai. OK, sali